aya wana abi maro ozalaki fille ya balabala mo ozalaki donc kolata bien te, azalaki na problème ya tenue. Ye moto alakisa ndenge baklasaka bilamba, ye nde moto alatisa concert ya Fally oyo amemaka yo pembeni na Fally na concert wana, ndenge olataka wana mobimba, ye moto asombelaka. D'abord, je sais ka bato oyo bamona ke so na oloba te ebima bien te, ona ka bango mo nde moto baofinganga, tu vois. Yaka bato wana sikoyo naolinga olande su mingi te mpo na omone aza mwana moki te, amwa moke, parce que so azalaki mokolo alinga azwa no ata audacité wana te. Asombelaki nga elamba, asalelaki nga boye. Moi, ya combien de chroniqueuse que moi, Beki Senda, navandisa mpe na bandi osomba bango masanga, na bandi na masanga ntina olie na futi na transport. Est ce que je suis censé de venir dire ça que non, nasombelaki un tel? Non, c'est pas dire que soki nasombelaki moto masanga amelaki nde elingi olobaki nga na supérieur mpo na ye to nga na na level koleka. Non, nyonso oyo olobaki asombelaki nga elamba te, amwa moke amuta pasi. Donc bapauvre nde baloba makambo bongo mo bato bazwa vi na pasi e akola na pasi. Ntango okola, okomona nyonso luxe. Nga temo nakola na nga na pasi te, nayebi luxe depuis nazala mwa moke. Yango bafutilité wana nalingi olandela yango te. Donc ye apena kofia pasi. D'abord, Karine yango akipaki ete sikoyo otindanga ndenge Karine akipaki ete yo deja omona Karine azwa ata nkombo na tie na page na ye. Non, mais elle, au contraire, azwaka nkombo ya Karine atie na page na ye. Donc aa na temps otindanga te, parce que so Karine abi ye moko asan charge na ye mso akobela vesi, Karine otindanga te, parce que nga moko nde mutu nazwaki décision na s'en charge na ye. Tellement namoni ke a eloko te, nakocontinue te kolobela mamba mwana wana ye, tellement que aa na ye fille mo azala ne na mobali te, aneka ndekendeke. Au contraire, azwa mbongo apesi mobali mpo abete un coup, azwa mbongo apesi mobali mpo abete un coup, azwa mbongo apesi mobali mpo abete un coup. Yango wana sikoyo aosalela makambo nyonso wana na basentiment. D'abord, soki nga nabimi na proche ya Fally Ipupa, où est le problème? Est ce que eza problème? Ntango andosaki ndumba na Chetemba, amoni nga beki naki kopekise ke pourquoi osaki ndumba na Chetemba? Non, eza badélire na ye, eza Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria certa, amen. Tiki tchati. Voilà, très chers téléspectateurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Moi, c'est Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Merci encore une fois d'être branché sur Congo Victoria Télévision. Congo Victoria nde makambo ya boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique. Cette station à camionnette Mbola, mon vieux, koyeba nous esengo. Talara camionnette Mbola. Georges Luboma depuis Dallas, ba gros gros bisous na yo, ya Dadi Mabi, bokolo double commune na Paris, ba gros gros bisous. Lelo na oyamba nani, mama na likambo, na oyamba Beki, na benge Beki ba charge. On retrouve parmi ba charge à Karine Mokondi, on voit Beki. Moto a travaillé qui na Airbag Télévision ya Cynthia Kapash. Lelo oyo boye aza na Réflexion Télévision, tozani mpe lelo na émission. Alors tomeka mpe kosola na ye. Beki, boni? Bien, Jemima. Boni santé? Oui, ça va. Voilà, lelo Beki bongo Beki bacharge ya Karine. Oui, ka nde obenganga so obenganga Beki bacharge, Beki Senda, yokaka. Osepeli mpe lelo kozala charge ya Karine? Ya mabe ta. Esali yo biso mpe bien. Tozala bacharge ya baparent na biso ti. Donc eza kaka bongo, tozala bacharge mpe tozala mpe su. Donc c'est comme ça toza, oui, eza kaka genre, comment je peux dire, tozali bacharge ya baparent. Lelo toza su bacharge ya baparent te, misu mpe baoyaka kaka. Kaka nde bobengela yango, kaka bokende yango kaka bongo mpo bastar kende kani na ndolo. Baparent na biso bazala bacharge na biso. Tozala bacharge ya baparent et aujourd'hui toza sur la charge ya baparent te, tu vois. Et maintenant la nyonso babenganga charge so mpe ndeni, moi je m'en fous, hein. Ya na charge ya Karine, je refuse pas, naboya yango te. Voilà, osepeli lelo kobenga charge ya Karine. Babi sikoyo eloko bato bareproche plus, habillement na oza trop sexy na média, neti oyo olati nde chemise ka ya pamo nde otourne clip, Beki. Ya balevel na nga, ya balevel na nga, basentiment, attends. Voilà, donc pour comprendre, kaka toza vraiment direct. Là, je vois l'intello, hein, babi moto mayele koyeba na bavie loka bacamionnette mbola, tala bangolu, tala bagrâce. Babi ya Dadi Mabibi mokono double commune na Paris, ya Davin Toulouse de Bruxelles, ya Dani Muyenge na Paris, taka badadadada. Mama Léontine de lolinganga mpona yango te, hein. Voilà, Yolande Ntete, moto adefendanga na bacommentaire na lela fort. Voilà, continue na oyo. Tu vois, eza badélire na nga na mesana bongo, eza kaka te mpona média ou quelque chose, non. Donc na banda déjà boye depuis quand j'étais petite. Donc na mesana déjà ke kolata boye. Donc naloba mosusu mpe nake poto, mosusu na lotambo nde motakala. Donc parce que kuna ya nango autorisé. Donc na mesani déjà kolata boye, donc je suis habituée. Et puis mobali nanga alingaka kaka bongo. Trop sexy. Ye alingaka ne kaka bongo. Lelo mpena koconfirme biso mpe na média, place outaki epasi ntisaka pashe, azwaka o wapi? Na bar azwaka oyo fille ya balabala, ozanga ndako ya kovanda, azwelaka mpena wapi? D'abord, je mima mpona makambo ya fille wana, naza vraiment su te contente, hein, ya kobetaka bamasolo wana, parce que moi d'abord personnellement ezo ekomi sikoyo kodérange nga, ekomi kodérange nga. Et puis nde kaka jo na nga apekisi nga, alobi: "Non Beki, tu peux pas faire ça." Donc peu importe nani, internet eza église te, mais quand même kokota na bajeu wana te. Et quand même Awa na kini be po? Non, mon gars azala na poto, na Paris. Claire Boboula, le mignon garçon de Paris. Nani? Claire Boboula, le mignon garçon de Paris. Otanga mobali na TV, Beki, otanga mobali no na TV. Kasi obenga charge ya Karine, donc faut tolanda ye ti. Nde Karine ando otanga kwa mobali ne Claire Bo ebomeli oyo bachéri, comprendre. Obi na charge sikoyo, oyebisanga, faut tolanda, tozala idole ya charge ya kolo na biso, no? Ouais, c'est un peu ça. Obwaka Claire Bo. Nabwaki na ngai ye Claire Boboula, le mignon garçon de Paris, et ma belle sœur aussi, Gisèle Salvador, la vraie parisienne, hein? Donc ezalaka bongo tout. Voilà, donc soki bato bapekisa korépondre yango, moi je te dirais que ne faut répondre. Pourquoi? Parce que ntango motu moko akende place mo aloba makambo mo, yo ozo répondre te, bato ntango bayoka bayebima lokwa ya solo na makambo oyo afali pupa. Ndenge oya wana abimaka, ozalaki fille ya balabala, mo ozalaki donc kolata bien te, oyaki na problème ya tenue. Ye moto alakisa ndenge baklasaka bilamba, ye nde moto alatisa po vaneke na concert ya Fali oyo amemaka yo pembeni na Fali na concert wana. Ndenge olataka wana mobimba, ye moto asombelaka yo. Donc ça veut dire ezalaki kaka na palais, abenga alati, ezalaki ya sika, ye mokuta alata te. Soki ntango aloba makambo wana, soki mpa bato moko boye na média, ntango sikoyo yo oloba yango te, répondre te, moto bien te. D'abord, tu sais, ka bato oyo baomona ke so na oloba te ebima bien te wana, ka bango mo nde moto baofinga nga, tu vois. Yaka bato wana sikoyo naolinga olanda esu mingi te, mpo na omone aza mwana moki. Mokolo bongo benge mwana? Te, amwa moke, parce que so azalaki mokolo, alinga azwa no ata audacité wana te, ayepa no pour te dire que non, asombelaki nga elamba, asalelaki nga boye. Moi, ya combien de chroniqueuses que moi Beki Senda nafandisa mpe na bandi osomba bango masanga, na bandi na masanga ntina olia na futi na transport? Est ce que je suis censé de venir dire ça que non, nasombelaki un tel? Non, c'est pas dire que soki nasombelaki moto masanga amelaki nde elingi olobaki ngai na supérieur mpo na ye to ngai na level koleka. Non, tu vois, tosala yango kaka na ndenge kaka éducation tozwa, mpo babike kokaba eza don mpe éducation, tu vois. Moi éducation wana, donc soki oyo olobaki asombelaki nga elamba, Alatisa yo. Te, amwa moke, amuta pasi siko. Donc siko Claire Bobula olobani? Ye moto aolatisa mikolo. Parce que nde azwa yango en charge. Maintenant on dira quoi? Donc c'est que amwa mokie, donc bapauvre nde baloba makambo bongo. Mo bato bazwa vie na pasi, akola na pasi, ntango akola okomona nyonso luxe. Nga temo nakola na nga na pasi te, nayebi luxe depuis nazala mwa moke. Yango bafutilité wana nalingi olandela yango te. Donc ye aya mpena kofia pasi. Siko babeki ye derrière Beki oyo ezosalaka ke olobaka mabe mpo na ye, nani yango aza nsima no? Est ce que eza Karine moto aotinda yo, ou bien ezaka yo mona basengono oyo mosusu orépondaka ye? Est ce que Karine moto aotinda makambo wana, ou bien c'est comment là? D'abord, Karine yango akipaki te, sikoyo otindanga ndeni? Karine akipaki te, yo déjà omona Karine azwa ata nkombo na tie na page na ye? Non, mais lui, elle, au contraire, azwaka nkombo ya Karine, atie na page na ye. Donc aa na temps otindanga te, parce que so Karine abi ye moko as'en charge na ye, ye moso akobela AVC. Donc Karine otindanga te, parce que nga moko nde mutu nazwaki décision na s'en charge na ye, tellement namoni ke a eloko te, nakocontinue te kolobela mamba mwana wana. Donc ye alobaka bongo mpo egêner te, mpo mobali na atalaki te, mpo aza fille sans copain, fille seule avec mari de nuit. Moi, tellement que j'ai mon copain à moi, donc, donc tu vois, ça me gêne de fois ton amona Claire Bula fandi abando kabeke ofinga. Tu vois, des fois ça me gêne. Des fois nayebisaka kutu Titon, nabi ah Titon, kotindela Claire émission nasalaka te. Okoma oka soni. Eh oui, et comme ogêner nga, non, kotindelaki baémission nasalaka te, parce que ntango omona yango otala afandi na babelle sœur na nga baotala yango, tu vois, des fois ça dérange. Yango wana siko ye, tellement que aa na ye fi mo azala ne na mobali te, aa ne ka ndekendeke. Au contraire, azwa mbongo, apesi mobali mpo abete un coup. Omoni, yango wana siko aosalela makambo nyonso wana na basentiment. Et donc quand ndenge koyebi soki asombela yango elamba ya mabe te, yo mpo kokabela yango elamba, namoni olati elamba, nayebi soki je mapesa yango elamba o oke obeta lisolo ya badélire na yo ti mpo e mosusu baactualité esilaka, omonaka te. Ah, so natuti beki na ozwa mwa actualité. Donc c'est mieux que natuta na obeki ke ah to bayoka beki napesi ye beki elamba e mo nyonso oluka tala ke beki bapesaki elamba. Tu vois, c'est ça. Mais napesa biso na vraie version et puis répondre biso bien par rapport à makambo yango. Est ce que ntango yo ozalaki pembeni ya makambo ya kote wana, est ce que ere okende pa Fally, est ce que esalemela obima na proche moko aFally Ipupa? Kobima? Obimi na ye, ça veut dire asengi yo numéro, bobimi na ye, yo beki ocoucher na proche moko aFally Ipupa. Attends d'abord, soki nga nabimi na proche aFally Ipupa, où est le problème? Oh là là. Est ce que eza problème? Ye ntongo nakobanda otanga. Nzoto, nzoto ya yo moko. Ye ntongo andosaki ndumba na Chetemba, amoni nga beki naki kopekise ke pourquoi osaki ndumba na Chetemba. Non, eza badélire na ye, eza badélire na ngai. Je peux sortir avec tous les personnes que je veux, ça concerne que moi, tu vois, econcerne ka ngai, tu vois. Nakobanda otanga bamibali oyo abima na bango te, bamisu bakufa, misu bazali, misu banini. Moi, si je suis sortie avec un proche de Fally Ipupa, où est le problème? Eza badélire na nga, basentiment na nga. Mais lokola trahison, parce que ntango Fally azoka moko de mwana ndaku, mwana pale, obisa siko identité no ya solo. Te, zela d'abord, attends, zela. Non, soki nazalaki kozala mwana pale, yo mpo oza mwana pale mpo fanda na ndako, fa olala na balabala te. Ye abi azoko na bar te. Eza problème te. Oui, ezalaka problème te. Ka ye nde azalaka ndumba na Chetemba, nde lelo oyo mpe Nzambe asungi, azuma palin na bovan, akomi mpe na Karine Mokonzi, ameme na internet, akomi osala émission na internet. C'est comme ça. Songo azalaki na balabala, est ce que ah toza to na balabala te? Balabala ya biso nde totembo te, balabala ke olalaka libanda, oza na place ovanda te. Donc ovanda place ovandi kaka yango, place okomelela, place mpe okotela mpe kaka yango wana. Bon, wana oyo alobi, moi je sais pas po tokobanda olobaka te, tolobaka te, tolobaka te, parce que ça ne sert à rien, tu vois. Bamuna bayebi ngai na fi ya pasi te. Mutu mpo mutu makasi nde muna wana. Oyo elobi ate mo muna basi bilongi mabe kutu neti ye a mabe, mais aleka pe atie Karine Mokonzi monoko. Sikoka nga bekisi ye ndala, journaliste sans maquillage, toujours belle, ata yo moko. Aleki. Ola boyoka vraiment. Okofingafinga mwana bato, okokoma kipekapeka, okoluka makambo okokoka te, okofingaka beki aleki yo, okosalaka nini? Ndeko ya mwasi, ozokomi kosa kipeka, azali makolo ekuba, nzoto mabe. Karine Mokonzi alingaka nini? Nzoto. Osepela nzembo yango. Bamama balingaka nini? Nzoto. Tala nzoto, tala tai, tala nzoto, tala tai, tala nzoto. Bapapa balingaka nini? Nzoto. Nakini na biso balingaka nini? Nzoto. Obinaka pe te, Tala tai. bobina te beki. Tala nzoto, tala tai, tala nzoto, tala tai, tala nzoto. Kipeka alingaka nini? Elongi mabe. Voilà, donc là je suis avec charge moko mpe ya Karine Muna l'artiste. Lelo oyo ezosala ndenge nini? Lelo oyo kokóma charge ya Karine? Ocomprendre te makambo ozalaki loka équipe nationale, ezalaki moto asalaki yango loka loya aza na poto, abi te fona asala mosusu charge. Relève, aza bato ya sika. Aza bato ya sika. Lokola atiaki bato ya kala pembeni, totikala kaka na Lekechu, totikala na Ivete Kalombo, toza na aningisa Zaire Jazz Kavulu, ocomprendre? Tolongola bato mosusu yango omoni bato yango osamaki motema mabe. Nasala boye oyo ngai na déguise, nakomi lokola motu. Nasala boye na déguise. Est ce que yo nde oza boye? Soki moto abi: "Ah, j'ai mal à manette", amoni motu mosusu abi: "J'ai mal alata manette", asa afingi yo. Te, nata lunette, afinga te. Afingi yo te. Bosomi alobi na kasi kipekapeka, kipekapeka, bato opekisa bato bakanga ngo na kala. Oyebi okokanga kipekapeka te, otie mwa soi, otie soi wape mosusu batia yango na banki soi. Mosusu. Kipekapeka papillon nde papillon. Nayebaka te na français. Wana mpe esengaka fo tia soi. Akokanga ye. Esenga te. Apesa polo. Oyo te, eloko moko mpe ezalaka mpe fo tia soi, otie, olati chasse, okangi. Batia yango chasse. Papillon nde lipekapeka oyo apesa. Te, mosusu eloko moko bakangaka mpe bazwa, otie soi moke boye, okangi, ozwi chasse, okangi, ozeli yango wana. Kasi yango bango tembe. Lelo boye toomoni oko ozo kose déguiser comme mwasi, otie babote, omoi teke guerre yango bokomi okende yango mpena makasi boye. Soki lelo boke na justice, nango odéfendre? Justice ko oloba, bafumi babengi kombo nani? Ntanga soko kombo justice eye, balobi kombo nani? Kombo muna, kombo muna. Nga siko kombo na ngai ezala, kombo na ngai so ezala nani? Nga mpe nayeba te kombo ezala. Omoni maviokole, mbulu, nkalu, nkatumsiki ya baba saka ya mukide pandu wangu. Hapana, siko kombo wana siko bokangisa yango, bokangisa nga siko, siko kokangisa nga ndenge nini? Siko yo bafingi yo te, yo batongi yo te, yo batioli yo te, yo sikoyo yo okokangisa nga nde oyo omonaki tolobi kipekapeka eza ya kokangisa nga, oyo akomona bi Mari Bongola eza ye ya kokangisa nga. Mais so oyebi eza no kombo te. Nabi yo ntango baye yebi so ke beki bapesaki elamba beki kutu boye. Te, ngai ntango oloba bongo, eloko ofunda nga na camion nde bayebisa nga, nga na presse litoi, naka litoi ya presse. Omo ndo yambi nga boye, ndo yambi biso boye, nzela ndo yambi. Nga azala hypocrite te, bato bayebi nga azalaka la salle net mama ebele. Misalaki Gemima nde oza boye ya te, ndo yambi biso boye. Ntango okutana mutu moko, bando biso yo tia bango ma micro, kotia biso micro te. Oma ba ah nabia yo oza na chaîne na bafutaka yo te, ye mpe aza na chaîne bafutaka ye. Biso etali ye ya ye, yo jamais okocalcule moto elo te. Ntango andoko babese mo batia bakoma bato na chaîne nini batia komba Karine Mokonzi? Zela totona chaîne nini batia komba Karine Mokonzi te. Soki olingi oza tembe, kota chaîne na ye, omona komba Karine Mokonzi. Eza Karine Mokonzi na chaîne esa tia kombo na ye. Wana na natala te. Eza mpe te. O acalcule ndeni ye calcule, ezomona azala bakalcule molili na lumière ezalaka te. Moi je suis presse, attends un peu, moi je suis presse, nde naza boye, nga nde nabanga mote parce que je ne vis pas chez les gens. Soki nayoki eloko mo balobi, fo nakokende mpo nazwa pena information. So yango nalingi naluki soki obeki na confirme, so balatisa ye, soki moto afi ya balabala, soki moto ya nzala, mpo litoi na nga nde eyokaki, fo naloba comme Ntango alobi na obongo, alobi lobi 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 lobi, ntango osatana nini, beki pa répondre, répondre. Orépondre te, oloba vérité. Alobi te, yo nalobi te, nabi ye vérité nini oloba? Yo olobi da olati yango. Bon, ya lokwa kala ezalaki soki olie mpe baninga, olie mpe baninga, obanga olie mpe baninga mpo obengo lokoso. Siko mais lelo oyo ata olie mpe baninga kutu, so olie mpe baninga te, waso ayokabaka te, obo olie mpe bato, tu vas séparer. Lelo oloba opesa ye beki elamba, est ce que eza na sens ya problème te? Opesi yenge elamba, yo kutu na na suka nini opesanga blazer oyo mpo nalataka après mpo okelobaki opesi yenge elamba wana badelio na yo mpona sepele nango. Oui, baparti, oui, badirect, oui, tu vois. Donc ata oyo oke olobi oyo so poseni yo mo nde obima ye sikoyo nde obima mwa omoni mokolo wana lingwele mo opesa lingwele no valeur te. Voilà, donc merci beaucoup. Donc lokola baza bacharge ya Karine, bosala eloko mo boyemba. Donc aya bosala bino badélire na bino, bosala tochute, tosala bien. Yo nde na boyebaki bakangisa ennemi mpo da baboya kosala émission, baboya kosala émission mpo oyamba ebeki, tu vois, mpo oyamba ebeki. Donc nde eza na s'attendre ke nde ya boye ennemi ya vie. Donc ozala no prête po ye kotambola partout, alingaki kuta abundisa lams na matanga nani oyo, comment on appelle, ya na morgue ya papa Mundweri kuna, po ani mpo lamsa ya mbenga. Donc ye mutu nyonso aka so amoni na beki, donc bato ku bango banga beki, tobanga mpo kipekapeka olela. Voilà, merci beaucoup. Pesa babanga na mpona azongela muna. Donc je salue celui que j'appelle avec honneur et respect Claire Boboula, le mignon garçon de Paris, autrement appelé chéri de mon cœur. Pardon, yaka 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 yaka, eloko esali paso biso ni Charge à Karim Moussouye. Te, eloko esali paso soka mwa mwasi oyo vraiment tosali na ye te, balokalaka mpo andosala chaîne mpo abomaka meli vraiment tembe. Solo wana. Ayebisi ye kuba basala émission na mwana na mokie wana bademare. Ngai omoni ye oyo mpe atotala ye. Siko aluki. Sukisa nanu après Clairbeau. Atiele nde poison. Après Clairbeau, loba. Clairbeau Boula, le mignon garçon de Paris. Autrement appelée chérie de mon cœur. Et puis encore ma belle-sœur chérie Gisèle Salvador, la vraie Parisienne, dont je vous aime beaucoup. Bisous. Numéro pesa te. Te numéro yo pesa bango. Pesa donc soki boza beki boleki pala ngai. Yo olobaka yo opesa yo pesa mbote lo bato balingaka yo mpe mingi. Ya pesa mbote, pesa mbote. Napesi mbote na bato tu balinganga, eza bongo Sariana Limbute, mwana. Bapesi ye chance te, yo bana bapesa yo chance, tunaka deke sazalaka na bango, bapesi ye chance te. Ozala na bango. Bapesi ye chance te. Ozala kuna. Esimba ye nango te, aluka na ngai na ya koto. Aluka na ya koto, siko bato bamoluka basunga naye. Loba loba. Ah, loba. Voilà, merci beaucoup. Koto bapesanga chance parce que naosala baémission nanga très bien, naofinga te, naocritique mpe mutu te. Acritiquaka mbala moko, yango molela. Naocritique nanga mutu te. Voilà, merci. Obligé oyamba mutu nyonso oyo naosepela, nakoyamba nanga beki, nakoyamba mutu tututu oyo. Eza émission non quand même. D'accord. Voilà, merci beaucoup. Moi, deux personnes. Deux personnes nanga. Moi, numéro contact bato babenga. Bon, numéro nanga téléphone kaka nakopesa: plus 243 82 63 76 290, plus 200, plus 243 82 63 76 290. Voilà. Tala sikoyo nga mona osukisa na nzembo Petit la Baronne. Ya oloba ata mo moko, Petit la Baronne, bato baondima te. Petit la Baronne aleki na nzoto. Bonsoir, bonsoir. Pekapeka bakana tai. Bonsoir bafani na biso nyonso ya Congo Bisengo. Excusez-moi soki eza permis te. En tout cas, kipekapeka tika beki kimiako. Mama mokolo ya kotonga mwa moke ezosopa ye. Bon, mes salutations, mes salutations à toi, Karine Mokonzi la Baronne, Queen Mother. Queen Mother. De gros bisous à toi. Voilà, Queen akomi Queen Mother. Bato Mwana apesi ye yango. Apesi koma Queen Mother. Voilà, Queen babenge Queen Mother ya Karine Mokonzi. Papa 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 da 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 da. Eh, la Baronne alingaka nini? Nzoto. Bana bazongisa. Eh, bamama balingaka nini? Nzoto. Tala nzoto, tala nzoto, tala nzoto. TikTok oye. Eh, bon, bakarine Mokonzi alingaka nini? Nzoto. Karine Mokonzi alingaka nini? Nzoto. Tala nzoto. Bino tembe. Karine Mokonzi succès tina kina azali na poto. Karine Mokonzi alingaka nini? Nzoto. Tala nzoto. Merci na bato baatala. Tala tai, tala nzoto, nzoto eza kitoko, tai eza kitoko. Nayebisa bino kino oyo ezoya, bato bas'abonner na chaîne na yo, bas'abonner, bas'abonner na Congo France Divers epa epa nabombaka ye vraiment. Bas'abonner na Congo France Divers, place nga mona azalaka vraiment. Bos'abonner na Congo France. Toyebi biso, toya biso kofinga te, toya kotanga nkombo motu te, mais songo dérailler na kolakisa nazongo so na nzela. Nazalaka somo motu ne eye boye te, so eye boye bokokata bilamba, bokokima. Bocontinue vraiment kos'abonner na chaîne na mwasi ya kitoko vraiment oyo akoboyanga asali mokili na ye, la Baronne. D'accord. Voilà, moi je salue FMI, FMI oyo nanga Jemima, tika bango bafinga nga nde baofinga nga wana. FMI bino nyonso tu balobi soutien wana, bozala wana 5e vitesse, bamare na bokomela nga, bobelanga napesa position, mais jusque là na otala non non comprendre mama nde eleka te. Voilà, merci beaucoup à l'œil oza nsima caméra, merci na assistance ya Peggy Titan Afifia, donc ma copine princesse, bafani tu bolinganga, mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, Georges Luboma à Dallas, camionnette Mbola, balobi nous vivons l'époque de camionnette Mbola depuis la France. Bino bafani nanga, nalinga bino mingi, je vous aime, je vous adore, boza yanga, nalinga bino makasi. On se retrouve prochainement si Dieu ne revient pas. So moninga aza na ngolu na ye, ana bagrâce ne totikaki ebongo. C'est à soi, Karine Mokondi la Baronne. On se retrouve prochainement, au revoir, bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV, donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki chachi.